Un message à mon frère, le phénomène Ferre Gola, Jésus de Nuance. Ndeko na ngai, nasaleli yo message oyo mpo oyeba ke oza na album. Makambo oyo epesameli yo lelo, oyo ozosala lelo, oyo osalaka na oyo Nzambe amatisi lelo, il faut timba. La plupart des bato bazoya na distraction, c'est des bajournalistes. Baza na intérêt ya kobwaka bamabanga na bango, baa na intérêt ya bayoutube na bango, baa na baintérêt mpo lobi bakopostule. Mais eloko oyo ya yo ya motuya ezali album na yo Dynastie. Batrophée oyo bazobengisa yo par-ci par-là, badate na yo ya kotya, babungi nyonso wana, bakomi kaka Gautier Sai Manix, Gautier Sai Manix. Et puis nga mpe nakobwaka bamanix yango awa na New York City. Tala nga mpe lisusu, Jésus de Nuance, zwa direction ya mosala na yo ya koyemba déjà kitoko, mais direction ya communication, bazoya na distraction ya makambo oyo bazobungisa nkombo ya Dynastie. Nkombo ya Gautier nde ekomi makasi, distraction ezoya makasi. Mpona nini? Bajournaliste bazowela bayoutube na bango etonga, bachaîne na bango etonga, mais babosani ke yo artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance, ozali na album na yo oyo il faut ebima, nkombo nango Dynastie. Koloba bazolobela yango lisusu te, mais bavandi wana na Gautier Sai. La plupart des bato nyonso balobelaka Ferre, sans exception, bozala focalisé na Dynastie, meilleur album oyo bato baza kozela na mboka. Gautier agagné, agagné te, tokoyeba yango. Mais oyo eza très important, Gauloise et Gauloise, Russe, bafanatique ya la bonne musique, bozala mingi focalisé na Dynastie, album oyo ngai nazali na nzembo nkombo nango Soso Magistrat. Nautaki bongo Maryland, Washington DC, Virginia. Na ye lelo naokende sport, nalingaki natala, natali mwa bavideo, namoni distraction eza makasi. Gauloise et Gauloise, bafanatique ya bonne musique, bino nyonso bozala focalisé na album na bino, nkombo nango Dynastie. Yanga oye toye, moi je parle de ça tous les jours. Gladiateur, zala mayele, kima distraction ya makambo ya Gautier, ekoporte rien na carrière ya Ferre Gola. Mais oyo bakulutu bakumu bato baloba, la roue, elle tourne. Tout ce que tu fais, ça va, excuse-moi, tout ce que tu fais, ça va tomber sur toi. Oyo efanzo abukaki, akolona. Donc oyo eza très important, olandela mingi Dynastie, votre album. Nga mpe nazolandela oye toye, c'est pour bientôt. Nazolinga nabimisa yango le 14 octobre, jour ya naissance ya Maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga. Donc ça dit ke nafandi awa na New York City. Nzambe azala na bino.